Salut, bonjour, bonsoir la grande famille de B52, la mignonne officielle. Voilà, moi, votre humble servante, maman B52. Je suis là encore une fois de plus pour vous servir. Ma grande famille, Barobi, Likambolo qui t'a grave, Likambolo qui t'a pili, Likambolo qui t'a poto. La grande famille, je crois que famille Libotana, nous bonjour, hein, vous allez, hein, bonsoir, Nabino, en tout cas, bana mama. Bella, belle vie qu'on dit la patronne, la patronne ya solo oyo altinda kabatute yo moko soko monike awa fona diembela na diembeli. Voilà, famille Libota Mobimba de partout où vous êtes, en tout cas je vous salue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Film nabiso assumé, hein. Tout est bien qui finit bien quand on est francophone balubaka film nabiso sili ki toko. En tout cas tout moni bela nenga bimiseli biso façade na e oyo to bandaki biso surtout causer là to moni ndenge papa Serge Asuki, to moni ndenge nini Marie Asuki, to moni ndenge nini Aziza, malgré mapeka elekaka mutuna mulaite balobi mwasi alukaka ko venger mobali te. Preuve en est, mobile à coco zane na basi mi balé misato reconnu, mais moi si soko lobo yo lingi ngape na ko venger yo et pas na biso basi ezalaka iloko moko mabe. En tout cas ba félicitations na ba artiste nyon surtout oyo ba incarner ba rôle na bango kitoko makasi. Nzamba lola a continue ko pesa bino ba tout oyo bozana yango abakisi la bino penza ya ebele. La famille bozomo na vidéo o ezotambola likolo ya mutu na ngai na lobina ya nango nanu tomeka ko partager na no vidéo o elongo na bino tomeka nanu koyeba nini o ezokoleka na kati na mama na biso Bijou la reine. Bijou la reine balobi mwasi mbinga me makambo mukuse nzambalola zombi nanga Seigneur na vidéo oyo na ochela biso ngonano na ochela biso na vidéo o to landango et puis na ozonga na sima pona ya to meka ko décortiquer ngo mwa mukie batu misu bazala bomoni bana o na ba famille bazala azoya ko funda baninga et pas papa et pas maman pour que azala beaucoup plus aimé soki déjà maman to papa timbeli ke mwano caractère na eza boy papa na mama ba osala nini ba oyeba nde nini ya osala pona mwana ana ba mesure nini ba kozwa pona mwana wana na ochela biso vidéo oyo boyoka Bijou la reine to mona ki alekanaki alekana na TV pour dire que non, elle n'est plus porte-parole. Porte-parole à mukolo boenzambe na ngaya mama mbinga boy. Ouf. Oh batinda ko pété de toi-même oye omi commissaire porte-parole de toi-même oye ka ko loboza sous porte-parole te. Bokende mai bokendi malamu. Bokendi malamu. Obando sa elo mo boy na intérêt moko boy quelconque oye et sali que nzambe pe na mystique na fourmi ba intérêt oyo zaki nango o réussir te sali que okomandengo komi wana ma chérie okomi o si baba cook pe balingi yo te siko to sali kambongo ndeni to sali kambongo to landa nanu la famille to landa nanu puis to zozonga nanu to meka ko solo la non moi mkie na maloba ndeko na biso mwasi alobi na kati ya vidéo suivons tous nazana bino longo. On se retrouve juste après. La patronne ordinaire. Maman Nadine, la différence. Please. Bila batembe bochaka mère bossi femme d'affaires. Botika no bakombo ngala patronne ngani nyeyo atonga. Donc veut dire na résidence ndinga kitoko kolia komela donc toujours natambola makolo te toujours jeep donc donc mère des mères toujours moninga maman la dit Schengen femme d'affaires ya boye bazuba pour moni kotonga ya diembela donc pouvoir les à côté Lubumbashi toujours Lubumbashi est aussi ngai taka ba jembi te ba olulanga yango na poto to ni na la mère yango ndo kwa kama toujours les différences please
mon côté, je te dis. 2 plus. Ah, allez-y comprendre. La famille, je crois que touti biso nyonso kolanda vidéo oyo ndeko na biso azali kokumisa mama na biso alobi yende la patrona ya solo. Siko, qu'est-ce que elle veut insinuer na lo bango tano na français pour un mot peu français ngo ya nango hein? Qu'est-ce qu'elle veut nous montrer par là? Abi la patrona ya solo ndeye me biso nyonso tu o jibe mpiana lo ba katala isoko benga ka belle vie kondi la patrona te. Bwebi lo nini sekisanga makasi. Kikangi yu yenze mwafere. Nde yango sekisanga makasi na bandeko nyonso baleka ngai. Na kolobela susu family bota te. Ngana zali susu family bota te. Nani atiaki oke oya kolobela ka family bota. Nani apesa ki o badge alobi ke non kende banda zala family bota mutu te. Nzembo moko boye bayemba epa yo ke tolina pesi yo vandisa munoko kimia zela seba peso bahol ko bebisa te simozongela abela. Ndona moi si conseil na opeso avant na banda na koloba una na ya koloba parce que non loba mingi te non juste moi 10 minutes parce que ya loba so no bina bando loba na loba penze beli mais na ko résumer en pour dire que tango banda ko ya ko défendre bela to famille bota muta banda ko tindwa zate. Tangu pe o se décider o monike ba intérêt na yo oyo bande ko luka ozwa tolobite ti kanaksa la boy o sali wana olobi ke mwana mwasi o mama na biso ya kitoko ya pembe mbinga yende vrai la patrona. OK, to boite. Les avis sont partagés. Soki yo monike yende vrai la patrona. D'accord, bravo. Mais likamoko nazuka mbalobi ke Jérémie ma chérie abime pa na yondo bimisa e mena okamwa soki o bimisa batu lokwa ba Jérémie mais yo moko zara nanu dans l'ombre o koka ko bimate o luka o diembela ka na sima batu poka komono loba mapoka ozala o mona te que quelque part oza poso vanda penza yo moko lobite na bande boy funa sa boy na vie za bongo baloba reculer pour mieux sauter sko so yo oza motema kento o luka bande kono ya basi to ya mibali oda ba bimi bazo briller ba finana pour que yo ya odiembela bango en tout cas nzamba linga abongoti eka musanga makasi nzamba sali o grâce ozwi libala na 18h nzamba salaki o grâce ma chérie mais lelo oyo oye obandi kosala ozo sala wana soki makabo ezo simba te faute ya bela eza wapi bolatisa ka Bellevue yango ba chapeau kuruzi na moto mabe ya Bellevue yango ka poya ka kosunga bino tungizaka nini mabe ya Bellevue za poza ka motema ya kibo mama aza na motema moko ezaki akoka komona ndeko na ye na pasi te yango wana bo profitaka ndenge ba français balobaka trop bon trop couillon. Bellevue tellement ki motema malamu ne leki vous allez voir que kaka bato o alingaka mingi nde bazoya pona koluka kosalir ye mais nous on s'en fout ce qui vrai la patronne des an mama na biso o vandina ye. Ce qui est dans la vraie la patrona, c'est bon, bravo, félicitations. On est talika yo parce que ebike ils ont le droit en récitation les corbeaux et les renards, mettre corbeau sur un arbre. Vous ebike nini wanat. Mettre corbeau tema ba flatter les rafongoli munoko sala ni fromage kwei azangi fromage ndenge mo pena mama na biso obovani na wana ozo flatter ye pour que o suisse mo ba mbongo na ya azanango après lobby oyaka koloba susu te ngai na bosa na ki ngai na sala ki boyenga na zongisa ki boye non oza na mayele na yo oza artiste munene nde biso mo bino mo bomi benga oza artiste munene bandi musala pe ya théâtre lelo te po ninte yo mo pe oya ko s'imposer loka badina na ba s'imposa
po nini to oya ko s'imposer lokwa basila basimposa po nini to oya ko s'imposer lokola ba mwana biso onga na obenge mwana parce que j'ai une fille de 25 ans Kevin Sydney otoko qui a 25 ans mwana biso Kevin Sydney mwana maman na biso de la paix que je profite de l'occasion pour vous présenter ba condoléances nanga na famille na bango ndenge ba utuku kufela bana mikie lokwa ba Sydney ba oya baza ko s'imposer ba cardozo mille esprit ba ye bazo ya o sentir bazo ya ba mimika beka bongo bazo ya ozuta ba film na bango eza wana ba Naomi Ngolela bango na ba sali ba groupe mais yo sikoyo muto monike yondo zo bimisa batu mais ozaka toujours derrière les autres pona koluka oza lokwa mpuku oya nuinga ozoko fula ozoko nyakuta ozako fula ozako swa ozako fula ndeko nanga mwasi na vie photo yeba ndenge ya ko vivre na batu na vie faut koyeba ndenge ya vivre na batu balobaka loboko o epesa yo ata lipa kobwakela ngo soite kobwakela ngo soite parce que kabela ata lipa pamba ya sec lipa ezanga manteka na mwamba mais liboko ane kabela ongo esunga yo quelque part nzembo mon frère Patrice Ayemba soko kanisi ata bolamu ya mutu moko obosa na 99 ya mabe o ya sala yo mais les combles avec nous les Congolais spécialement aujourd'hui je parle pour les artistes et comédiens kande bolo barabino mo boza ba ingrat boza ba hypocrite oui kande film à Belleville tu koleka assumer ngana assumer ba comédien baza ba hypocrite na ba ingrat la plupart ya batu obela asunga tozo mona nde ba oleka ko finga to mona nde ba oleka ko loba mabe pona ye mais kande Bible lobara baloba mabe pona o me bakuto na ngote et puis ebakisela biso likolo que malédiction sans cause ezanile sans effet belle vue wana bo mona lelo so azate muto au sala o ya sala azate ko banda lelo ti lobiti Yesu Kristo azonga ko kamata ba peuple nae muto au sala kalikambulo kwa bela azate elle est unique à son genre aza unique na ndenge na ye bo comprendre nga la grande famille ce que bijou la reine na habité nini sala onde konanga soko respecter ata pembe na ote ma chérie respecter ata munene na yo corpulence na yo nzamba peso nzoto mbinga nzamba peso mbingologie respecte ça ma chérie tika koluka kozala derrière les gens pour que ozwa moi succès tika ozana mbatu ozana ba talent fongo la chaîne kotisa ba film benga ba comédien ba artiste ba ko jouer kotisa et cartonner pe lokwa ndenge zalaka bela kotisi film boy na 1 heure du temps 9000 vues ma chérie na oseka penze na oseka so na omona makambo bosala ka yo moko zaki a ozo ya ngana za famille bota mutabande ko futu azate. Je profite de l'occasion pour nous souhaiter maman Winner happy birthday na ye moi na ma famille bota tango happy birthday to you maman Winner en tout cas bisiko zali que du bonheur. I wish you all the best in your life my sister, be happy. Ok, voilà. Tuzongi na bijou la reine. Le père Nobel na ya to mekano ko solo la nanu. Yo siko tongo bando ya na famille bota olingeni ba pesa kuka ba rôle chaque jour. Mais il faut mériter. Belle vue na bo mona na azab zobate a otala tel que rolo boy. So na pesa ngo mama étoile au papango. Niti film na biso o ezoya ma sœur Marie-Hélène. Sœur Marie-Hélène. Donc amoni ke non awa funa akoko lo ba pe sœur bijou la reine. Akoko lo ba pe sœur wato top wato. Akoko lo ba pe sœur étoile mama étoile. Akoko lo ba pe sœur muchopi to moni rôle muchopi incarné kitoko makasi.
akoka pe kotia titre sœur Léa Ndaya mais tellement nzambe atia kati na ye babilo mo boye oyo bato bakomprenaka te baoluka baétouffe eza sœur Marie-Hélène. Et puis je vous assure qu'il y a un film où il y aura beaucoup de gens où bako se retrouver. Ndeko Bijou la reine nga na linga ka na peso conseil étant que sœur na vie il faut ebesi côté les meli na vie faut yeba eloko nini olingi kolinga kozala lokola mopepa kaina te ozoko tepa tepa. La Bible nous dit, frère Patrice Ayembango, dans la thermomètre de Dieu, il faut être chaud ou bien être froid. Ainsi dit l'Éternel, sinon tu seras vomi. Tidididi, tidididi. Bijou la reine, quelle est ta température? Quelle est ta température? Quelle est ta température? Na monde à théâtre. Température na yo za wapi. Tantôt tu es ici, tantôt tu es là-bas. Ozo tepa tepa. Tu ne sais pas te localiser. Sogoza naître, zala naître, évite de dire de n'importe quoi. Tout le monde a maman Marie-Hélène à Joana, SB à Joana, famille Bota. Mais aucun jour, boyo kakeo, maman Marie-Hélène, koutwa lobaki. Tout le monde a maman toi la Joana, SB à Joana, pena famille Bota, Joana, pepa dinana, Joana, partout. Pourquoi bango ezalaka babiloko wana ezalaka te ba mama makambo bajouaka un peu partout ba tonton Omari bajouaka na ba SB pa dinana bazojouer pa Bellevue. Pourquoi ezalaka te? Et puis au mona bango bazalaka kaka na ba filme mais jamais au mona ya kapwa finga pour alobake non ngati fona sala boye po Bellevue linganga minga pesa nga ka ba rôle non. Et loko eboma bino nde ya ngwana biso si to comprendre ozana posa loko ayo yaka ozoloba nga famille Bota ozomi positionner okanti ne tiso lobi bongo bela ndozoka ata place wane bongi yo zata ozoka ati non bela osa musala na droiture osala ke afuna beta boneti muchopia sepeli singa na oyebisa bino la grande famille mais est-ce que muchopia jouera na ba film nyonso non. Mais quand elle avait regardé, elle a vu que non, la place où on bête à Muchopia, on y attend kitoko, on y a dit. Na rôle ba pese mare ba beke mare ninga zana ba ninga zalela kaso ba chaki ba tie nani batie peut-être Sylvie awa épée ça te Sylvie le roi ça moi calme il faut qu'il écoute ba professeur on a place il faut pendant qu'on y a ta maria ba ni ati mari bon monde maria fiakoli yango. Donc c'est un peu ça la grande famille de B52 la mignonne officielle. Na linga qui te partager na bino kaka et puis na conscientiser les sous bana famille Bota en tout cas makele la wenze to landa to. Biso focus kande mama emokaloba focus na msala théâtre na biso sœur Marie-Hélène ezo banda déjà lobby. Je sais que au banda déjà lobby dimanche to reçoit déjà pièce na biso ya sika tozala wana 16h30 heure de Kinshasa kaningi zala tango mama zobwaka to kota na olinga pena na 1h to ko obeta ta 30k na 1h pour ba 9 ba 10k wana na omononge comme le quoi dimi opération 300k na ba subscribe donc to ki ne ko s'abonner to partager lien ka ndenge tout ça la ngo kitoko. En tout cas ezala esengo mingi pona ngai na sepeli kokuta na bino lisusu mkolo ya lelo la famille na ebike na fingi mutute na beti sipe mutu libaku te soki yo moni ke na beti so libaku étant que être humain na osenga olimbisanga vous s'abonnez massivement ici chez B52 la mignonne officielle, aimez, commentez, partagez le lien, ça nous fera énormément du plaisir. En tout cas je profite na occasion ils a déjà les leçons dit en tout cas bon week-end na bino biskanyo so besoin mi nzambe apambola bino ce qui est sous Christ azongité la grande famille de B52 la mignonne officielle ngai na bino tokokuta na mikolo oyo mizali koya awa na ba bitando na bino ya miki na ba téléphone na bino na ba partout quoi voilà.
Merci beaucoup. En tout cas, je souhaite bon début à moi. Hein. Septembre déjà bientôt. Dans quelques heures, tout au mois de septembre. Naina encouragé le sous oyo. Peut-être au banda qui a né. Na ba planning moko boeti to mois esili lelo to komi 8e mois aussi la lelo et c'est concrétisé mais dis-toi une chose que nzambe oyo yo usangisa ki likambo wana aza vivant ceux qui azotika yo ozala ndengo zo kanga boy c'est parce que il a encore un plan merveilleux pour toi. En tout cas, merci beaucoup na bino nyo surtout na linga bino mingi maman Clémentine Sidiki merci et merci beaucoup à Esther MM Balobi merci beaucoup à toi Orange, merci à Jemima Mavungu et à Bana Nyonso tout Balobi Magloire Luzubu Bana famille Bota Nyonso de partout où vous êtes dans le monde entier. Nzambalula a le kanako pambola bino na kombo na Yesu Kristu. Amen. Tukutani na malasima. Bye. Oh, la mignonne. Botika la kina sala mignonne bongolia mo zero. Lo bezala kina 10 senando yo bongolia kona 1. Yango zo pesa posa kozongisa nga bebe na mbuma. Basala ba chaussée kaka pona ba voiture.